Napesi mbote na Jésus-Christ de Nazareth, hein, le maître des temps et des circonstances. Oya permettre de l'émission na bino ya kitoko na bisaki bino rubrique asike koti na Arrêt Presse TV passage. Na passage awa na bisaki bino boko mona batu nyonso to ezala ba artiste, ba joueur, ba musicien, o ezala ba député mutu nyonso koleka na passage. Wana napesi merci na papa archibishop Patrick Tomosi Agasila, merci na ba abonné na biso nyonso na lela bino mabe. Talaka nde bois gentil. Talaka nde bois gentil makasi ya ko disposer temps ya kotala émission na bino. Otiki pena kolamba fufu, otiki kokene kozwa bana, otiki kokene musala olobi te na vana tala émission ya Viviane Abiel Clara. Merci na bino nyonso bipai wapi bozwa mina lela bino mabe. Ba ona ba s'abonner te en tout cas, bo s'abonner. Léon a yembeli bino artiste wa munene wa sala kombo depuis lelo to beta masolo na yeto yeba auta wapi ibandaki ndenge nini akoma artiste ibandaki ndenge nini akoma artiste wana kosenga na Montréal Didier Loleko fungolela biso balandi na biso nyonso bamona invité na biso mokona lelo Maman Mireille Mbudi mbote na mama mbote mama Abiel Viviane bonne santé Nangola tata tozo pema toza na bomoi. Boni na ndako. Kimi ezali. Alobi santé za bien na ndako pe kimi ezali. Troy koyeba mama na papa bazali. Maman abota yo na papa abota yo. Papa kufa kala depuis 1995. Maman ndaza na bomoi. Oh là là, que son âme repose en paix. Ye azopema na kimi ya kuti yake ndalola tout droit. Tout droit. Papa saki ndalola tout droit po ye penda sa musala nkolo atinda biso na mukili. Ya solo. Comment les a allez multiplier vous soyez fécond. Papa na musala dara fécond multiplier donc abota biso tellement belé le motamodèle abongo fa ke ndalola tout droit. Donc azara ne pasteur tende ka abota mne belé ndalola tout droit. Fa ndalola tout droit. Comment les a Papa Joseph Mbudi. Bon maman. Scolastique Kobe. Dans Scola na Joseph. Na Joseph. D'accord. Toi koyeba babota bino combien? Combien de filles, combien de garçons? Mituna ondenge. Nalinga benda répondre ba question boetin. Pour la mona ngo ezalaka yanga eza ya simandako. Bimisa ona télévision na mona ondenge. Mais babota biso ebele penza. Na to biso tata biso kenda lola tout droit. Toza penza ebele. Mais ozana ba fan ebele tant ba otala. Baluka pe bayeba babota bango msumi bale azalaka biso toze ebele makasi papa biso kenda lola tout droit po abota biso ebele ma Viviane ebele penza. Moi toyeba do bambudi ngamo nombre na yeba kasute. Bambudi toze ebele. Donc yo oza 40e na famille. Est-ce que na 15e te? Oh. On est dans la 15e, hein? C'est que je peux pas nombre, c'est que papa bota. Ça me sala kena lola tout droit. Continue à koso. Na koso de. Na maman moko. Maman moko ndeni. Ba mère yele. To bota mana 4 mères. Donc nombre eba inte ka 4 mères. 4 maman ndeni yebani. Mais nombre yebani. To zebele. Mais t'inquiète pas, biso ne soto yebani, biso ne soto yebani, biso ne soto lingana, biso ne tozala bien. Yo 15e. Na koza 15e à peu près. Combien de filles, combien de garçons yebi pété? Ba fille, wana so na pesi ba fille na ba garçon de jour na pesi motango tozaliti. Oh. Dozo rasoni, te ba ke papa Mbudi. Jamais de la vie. Ngala bisa ko na toute la katata biso tolo pe na pambola ka nzambe po na musala papa biso ya osana mokili. So na ko la ngo soni comment? Neto toze belé. Papa biso bota biso ebelé. Ba fille ebelé, ba garçon ebelé. Nde na zabo si je te disais que koko na nga ya liboso, mwana obenga nga koko nde na zabo. Amukolo na ngai. Oh bengo koko meza mukolo na. Amukolo na ngai. Ondima. Félicitations à Yana biso amukolo. Jules Mbudi que je salue en passant. Année au 2022 à 83 ans. Siko mwana liboso 83 ans. Siko papa soka zala ki alinga zana aji.
moi liboso 83 ans moi na suka année oyo Fontaine ako ça génie 30 combien moi na 89 ako ça 30 combien 33 ans Asaki Musala. Maman Mboudi, comme vrai nom non ezaka Mireille Mboudi kaka to lo babongo. Papa biso da Mboudi. Pour na scène ozaka déjà maman Mboudi. Na defe na aka komba papa biso na ye na ona scène. Pour na pese lo kumu oyo esengeli azwa. Hein batata batanga kombo na nga maman Mboudi na okata papa biso Mboudi. E batonyo so bayebaka papa Mboudi bazomitu na o azalaka po bango baba ebele bayebaka papa biso bato kala wana bakanzaka na zala koko papa biso. Pota bato ba o aza koko papa Mboudi ukoma mais na mwana papa Mboudi donc ba se souvenir kana ye et ça ka bien donc comme on nga eza benda Mireille Mboudi. En tout cas Mireille Mboudi tant bande ko kola ozana bande ko lobi ebele o bande ko se comporter comment na kati na bango na famille. Nazaki une fille là na kola qui na turbulence au saranate ponga banale te ba camarade na kola na bango ebele bazali moi mikolo na nga ba 2 ans 3 ans bango to na za beta bango. Oh osaka na nga na pekiso yo kite na beti surtout na nzela classe ponga villageoise na botama na mboka donc ezaki soto uti classe to kendaka chaque jour tambolaka 7 km à pied boké na 6 heures wana na botama na Bakongo na Mondi na botama na Kinzamvweti mais ba parents bazaki na kuna ndi maternité ezalaki mais ba parents bakende ko bazaki va na Mondi siko to kendaka Tsumbaki tuti ba yombo ba fréquentaka nzela na bayebi to kendaka Tsumbaki tuti à pied classe na tongo bo uti kuna bozongi ndaku na midi tango classe mi bosali sur 7 km à pied wana déjà à l'âge de 6 ans donc yango sala ke moto za ba auto za mo ba formation mo bo ya mo makasi pour nous sonner na compte formation ça biso moi bien donc na kola na turbulence mo kwa osakanate ma Viviane na za beta siko malchance baninga langa eza nini soki na beti yo oto soto uti classe na kanelio makambo saki na retour na beta yo yebaka na beto. Et puis retour on a kuponaka place au boutique moi village koto moi place za la kaka zamba na des places na bete là so na beti yo bongo komi ko sa no kuta funa pa mama abiso poso ko funinga pa mama sa kotuno yo na Mireille na nazaka mukolo ngai siko beti ete pona ni pourquoi yenda beta yo mbala sima na yoka ke beti basukola ko na mukua mukomboso zali mukua oza mukua moko yo penzo yebi mama basokola na mukua mukomboso yo moko zo seka ngo bweni ni meza ka mabe c'est fo basokola na mukua mukomboso mabe ya époque ya mabe ya mutu lelo si abota mbota masika ayamba nzambe tata tozo koma wana sko ba camarade no wana nyoso bazali en vie. Bana classe c'est presque nion ce bazar on attend na depuis première année primaire ti tozui certificat ya école primaire en tout cas bango ce bazar zaza na yo kana teke moko akufi tous éparpillés dans le monde il y a poto pe bazali ya ba Congo pe bazali on peut ba sala bilanga bazali loko la Charlotte comme moi ça di bala za soki na 10 enfants soki comme des enfants na éviter boye ya sala bilanga kino lelo ya kotani bilamba pour akatala kana ye atikani na mboka classe on passe ça raté na on des certificats on passe wa raté Charlotte na saluer ye eza pe na Angèle Charlotte wana mabiala eza pe na Angèle ya zala na kisasa wa ya osala ke noko na bango bengisa ke na kisasa kufi esimbate azo mboka toza na papi Bilendo celui-là je n'oublie jamais parce que en tout cas ngana e na classe ezaki bitumba ya intelligence donc soka bimi premier nga deuxième soka bimi premier bon nga deuxième fona bunda trimestre zo ya fona leka nga na première ya za deuxième yi en tout cas na bossa na kombo na yete papi Bilendo mais ye wana en tout cas na lukata na ba réseaux sociaux na mona gete na ba atakenda. En tout cas, à part bango mibale wana batumsusuti azebele na tengi ka bakomo misatu wana ekokiti so na tengi bango nyoso mabe ti lelo bo fréquenta bo mona na raté loko to tikala ka yo moko si ndeti ba ona tangi wana to mona na biso ponga na kenda baza yi ba Kongo mingi ti donc bango nyoso batikala kuna te bele ona tangi ndeti mibale na tengi baza ba Kongo donc to mona na biso
tout le monde na biso moko kuta kuma chef du village ya village au place tabu na uta wana papi mususu ya kwa mda chef du village ya wana dernièrement na kiti ta na commune na village mutu ke telemi to zaina grand fois na so mutu asekisaka ngai so ka otala so to commune na village na fois telemi so bo telemi bongo na so benga baniesi na ngaboya baniesi na o kasi bana na yo o ni oso ya yo aya o ni oso ya yo siko yetanga moninga belinga Mirai basuka benga na koba za benga ngana kala midochi Elakseni kasi Mirai ka ba deforma ngoto ndeka ba pesa ba prendre sur note yanga siko za midochi chiala na tune da fumu bwala bwa comme chef du village de fumu bwala ne chef du village aye wana to yambani to seki na présenter pas grand fois la nganga bi moi grâce à biso chef du village comme chef du village. Voilà. En tout cas, au niveau des titres, Kassi. Yangai, n'a mon diplôme à licence Yaina. Licence Yaina. En tout cas, Aza licencié Naina. Donc, sauvé par les études. Ceux qui étudient, tu es tam sur l'angana qui s'assate. Études de m'te l'ongola en village. Pour bisokuna, en tout cas, Zaki, quand papa a eu pension, a bien avant d'assurer qu'il s'assate à Kenae village. Biso roi to zaki biso nde ya mikie akendeki na biso na biso batoke ko bota makuna neti ngana kendaka tala teme ya munene po mama comme na mboka sali même pas un mois ngana botami na rata na bota na kisasa na rata ko za la quinoise na ndeka mukete do bokomi ka bo après un mois maman mi botami na botami na ngakuna. Donc ce que zaki que ceux qui au sali études primaires na yo soko zuka ka certificat d'études primaires il faut ba kulutu na biso ba yana biso mikolo zana il faut akufa que son âme repose en paix le feu monseigneur Tedika il faut aya azuyo aino na kisasa pour continuer classe. Donc ceux qui ngai classe té ceux qui na zo ka certificat d'études primaires té ceux qui mama tchaka fondation té ya base pour on ezaki fondation ko la chose la fondation bo ba mesia fondation bo sinso ye kantelema donc ba tie fondation ndenda ko hôtel de ceux qui fondation ezama kité na ngana peut-être na ngana exercice tende na zala mboka kuna na sabilanga nanga na kina na zungi tonga to yebana te Kongo linge yebanga te mokili linge yebanga te. Donc kelasi nde salaki kena na Kinshasa na tangi na silisi secondaire nanga na kina humanité na sisi na tanga na matete na institut Malandi 2 tangu na silisi na ko kende ina. Et bon autant on bande kokola par classe vous avez un besoin au sala nini déjà ngai depuis moi na nazai majorette obina na catholique nazao bina ki majorette siko na ki majorette wana ta na obina nazai na maladie moko na bela mingi na enfance etungisa bu mwana nga mingi na ba parents nga ezai libumu so libumu bandi ko suanga ma Viviane fona rouler non rouler ce que zaina kisi moko kaka eza okalmenga na ebite soki yango ndezaka Congo bolo na kisasa biso mboko to benga ngo divonda kadi ebotaka pembe na mai nzete wana ezaka bololo moko comme tuna paide so ndekisi ezaka kosala ke soki libumu bandi kaka soki na pembe na ndako ngamo polo kona yebaki yango nzete na zako tuzaza yango na ndako te fona kota mbango na ndako na paloli yango na tena nini na kopo soki evandi muke na meli bololo wana sikonde ezaka calmer libumu pasi na ngai siko ezaki soki esalinga en dimanche toujours ya église ma Viviane en tout cas tana baluka na mabele ndeni papa abiso mama ko kanganga na mukongo na libumu wana passe na kende ko bina na église abia kende ko bina na église pokuna nde akobikela et puis par après na ekota na musala oyemba tana pusani 12 ans na koti chorale na bandi oyemba mais ngai moko bona mutu na nga je me disais nga na oza médecin nga penza ki docteur soki ki docteur te mususu te yango wana kaka nde na za okanisa mais na kokola makambu ezobongwana makambu ezo changer okomona mukili autrement et yo sala ketana tu diplôme d'état ndeti bayana nga bango en tout cas grand fois na tangi monseigneur Tedika ye pona ye na kende système lokwa na zape na grand fois mususu déjà Maïza Mbudi docteur Maïza azali na campus pona ye pa bina kino sala système nesi bango ngala tu la ozala dibo ya ba médecin te parce que ngam na kisasa oyo na mboko na zomona kala ka ba infirmier bazala ka ba maboya ba médecin abi
o musalanga na osati musala ki diboye ba médecin na mboko na osati e bongo médecine ngo ekomi susu ya 7 ans soki 8 ans wana mona gafa na nga soki 8 ans mobimba na osati olingi nini ngabi na okende ina na kino sala animation culturelle gafa na nga bi kuna te pona nini abi batanga te ngala zala camarade ya nani ya DG na bango ina batanga ate na tuli na ndenge nini abi he kuna bazo beta mbunda poko kuna bazo beta basuki ba trombone po ale bino kuna na salon na kuna bozo tango binga ko tanga kuna bazo ta théâtre bazo ganga bato chanson kuna boye bato chant bazo ganga obenga ko tanga kuna batanga ate donc permettre te okende kuna nakende ifasik bango lokola batinga makikaka nakende istem non ça soit infirmière OK c'est bon OK mais ça la même radiologie na ko ça la radio mais nde balobaka eloko yo lingi na yo te soko lingi na yo to lingi ka te pour classe un peu na ça la radio ngo ezaki mama wana kutu à cette époque là tana ke na mati campus sika na istem na oyemba fort d'église de réveil. Sigo période on a campagne d'évangélisation. Ils ont quoi les lots? Ba campagne d'évangélisation ils ont qui kuna bo campagne. Ils ont bo campagne kuna, ils ont bo campagne kuna, ils ont bo séminaire kuna. Sigo obimi tongo ke classe. Tango zoko mangana village ono kitana nzapo nazafa na rigini O kitana se ke na triangle wana kuna kuna transport ya campus pour que ne système. Osutukaka bo téléphone sonné. C'est Mireille. Wana na komi mambudite wana c'est Mireille. C'est Mireille. Oza wapi? Na okende cours yakate toi en église toi na répétition moko toi na campagne photo beta na soir. Détournement de chemin. Détournement de chemin. Détournement de chemin. Na ke dans répétition en église. Pour na soir pe na ke dans beta na campagne d'évangélisation. Na ke na système ngo pe na échoua. Na zuite mais balinga na continuer ngabi. Et simbate. Au point que Minerval na ya deuxième année tamba pesinga Minerval abi o échoué premier zate kendo bande la classe ça et lokoté. Abi te kana ko bande la classe na échoué kende ko bande la classe. Na kamati Minerval na simbisa tata moko boyo azako sala kuna. Oh. Ba pesinga Minerval na futa na système na futité. Na simbisi tata moko sala akuna. Poma kina otangati. Siko simbisa ke pona. Asimbela ngaka sala ngoti. Abombango. Kasa zingi saki yango pe ane wane landiti. Ah bon? En tout cas, on a eu l'année. Vous avez une relation? C'est que ayebana ina grand frère nanga. Tana kende ke inscription kuna na ane aliboso. Yende mtu asunga nga pona mamba ba inscription wana. Nde sala ke tana ke deuxième année wana na simbisi Minerval nanga. Donc on a na boyi nanga ko liango yo simbela nga pardon. Pour ezala ay mo ba yo top soki ba batini mutu akone ko vérifier. Utanga kate ufuta Minerval te. O chambongo wa. Na ye ya pardon na koko zambongo wana. Apesi ne ko zongisati. C'est kazaki mutu mala mutu muso mona azela alié na ye muso adefi. Te ye penza ali ata zongisa penza. Azaki fama mutu mala mo ali akambongo te azongisaka. Ta ona yoko banda na yoko kende na ina sikoyo. Nde ta na koti ina nde na kino récupérer je crois mbongo wana. Ouais, na récupérer mbongo na ta na koti ina. Siko na théâtre ya kindene. Théâtre ngo na yaki ndenge nini ana lobaka kezala ka molimo santo. Eza molimo santo. Ezaki posa moko koma yeko matanga na motema. Quand nous autres ba théâtre ngo tena banda ko totala. Posa moko mata. En tout cas mingi na zata groupe Simba na groupe Salongo. OK. Posa moko koma yeko matanga na motema na sa théâtre. Na sa théâtre. Siko na beti li solo et pas nièce na ngai bibishi di chava azasiko na Angola. Abi toke na soko na groupe Simba. Biso mbali to memani na groupe Simbe wo. Toke kuna toko na président Lombe atini so papa chef paix à son âme. To sona papa chef atini so boza banane to bi to za be étudiant. Abi lokwa bokum de ba étudiant là c'est bon. So boza be élève de mabe.
Mais le cas aussi beaucoup d'étudiants, c'est bon, bozonga, tu travailles à tel jour, il faut boya na tenue à répétition, ils ont boya puis si jour fallait to kende à répétition suivante. Et ça lui que tant to zonga, to comme na rond-point Victoire à cette époque bazali na Éthiopie ngambo kota Windsor, côté bazate groupe Simba, baza répéter quelque part wana. Na bar mo zakana. Tant to zonga to comme na Victoire fait tous au transport ya rond-point ngaba ezate za passe tomati transport ya lemba tant to kita na lemba na super lemba to kutena amina ngamoko ah nini ngobuchu opero tento tu répétition ce qu'on y est dans la sengo ba mona ya ko muta théâtre te muta télévision te star toute répétition te wapi kuna boy on a Victoire oh Mireille yo répétition ça sous na riginité il y a des répétitions musique l'église répétition le on a rigini et comme na Victoire oté répétition théâtre Viviane aboya na tokendi boya amemi biso pa na ye tanga bandi gazé biso azaki ya mobali comment on est Roger boni boko bandumba oh boni boko bandumba musalo nini boni boko ndiko s'exposer na télévision pour faire quoi pour devenir de pute ou comment a gazé biso ya yana bisa auto silisi nyo se ko faire na motema non so nganda ko mal chance na ngai pasteur na biso azava en Allemagne apôtre Mavin Mavungu azaki na Kinshasa altozaki a venu moko na ba parents na ye soit que notre ba parents na ye tanga zonga alike pa biso tuninga wapi Mireille o aza na répétition ah OK c'est bon na matière église passer à matière église a comme en église na zati wapi Mireille o Mireille azati mais ba bina ngaki répétition répétition ke wapi siko tanga zonga na poko ke pa mama la bango ke kolia tanga zonga mais bien singa Mireille qui n'est répétition en église habite ba ke ko ta théâtre pour ça peut-être tu penses que ça on anda comme basta ba ko ta théâtre maman donc aux yeux attaque na lemba aux yeux ndako na rigini aux yeux attaque pasteur a zelo na zelo mo téléphone ngamo mukie bwana bimisika Mireille soko sisi banzela na o yaka na zana ndako Tenge pa ndako kayo olingi ni oluka ni na vie papa c'est na seni yo comme ça théâtre na o na ke na utinde kokota na la bandite na la bandite Mireille olingi nini théâtre bona nini musala bandumba yo ta sœur oyembela kanzambe 2001 oza sœur oyembela kanzambe makambo na te mon passe découragement ya kokota na ndenge pe kuna tozonga lisute na simba tozonga sute mais le quoi ba kezalaka nzambe soki nzambe abengi on esika quel que soit le nombre des années quelle que soit la durée de la nuit le soleil finit par apparaître. Donc navanda nanga na bosana nanga après ceux qui 2 ans ceux qui 3 ans nazomona frère na biso to yembaka na église na télévision to utaki pe église ta nazongi ndako na kutu na télévision Africa Création bazo sala évaluation ya pièce oto sila wana ba olika na Raga TV sikono to la boy o ba tondi si ko gros plan na télévision yem ta tondi na télévision na bangi c'est Moïse siko tango pasteur ka no beta liso na ngana église que sœur Mireille comme luka sala théâtre parmi bato batomboka ki baloba biloba ba ye na kati mais yemo ka ye na ye non surtout comme quelques années plus tard frère Moïse na bato théâtre Maman a eu téléphone. C'est Mireille Osaka boy pour aller gabi. Lobi na répétition comme ça ba tout. En tout cas. Abi c'est Mireille pardon ko ça boy. To Osaka boy pour le quand Osaki pembeli. Kaka na bouton fa mo Osaki na ndako. Oh ko bonde là. Abi c'est Mireille pardon ko ça boy te. Ko tu des aboy, to luka ba jeune fille dans groupe. Yo poko ya la yo, le ko Osaka la posa la ngo.
Kwa émission ba moko. Tu vois nous la kendela ki. Sunga habité fo Moïse na ya na ngate. Tika na ya te. Bolo ba ngeza musaba ndumba. Na osango te. Tika na vanda. Ote se mjeza nga bandumba te omoni ko koza ko ezaki kozanga ko yebanga sikona na kati kuna na comprendre masolo ngo ndenge zanga bina oyate. Tika nga na vanda kimia. Atiki nenga. Siko tant to beta masolo na petite sœur na ngaza ya kaso yo kabiso. Frère Moïse comment qui soka vandi soki eza jour à répétition. C'est mgena ko soto na répétition frère Moïse na ko kende te. Oto yaka ko tala kasi. Otala kande to sala kanga. OK. Comme ça ko tala na ko tala. C'était un dimanche église ici to zingi banda ko mo moni ayo zo ngai. C'est mge to kei. To ya Africa Création Alliance. To comme une alliance na kuti ba on est. Ko tana koti na alliance na kuta ba miromi ba monka. Ba ngono so bazo apprécier ngai. Ba to na frère Moïse ayo kota. Abi uteka utara biso uti akutako akutako peko na te mwa bo mwana mwa bote eza nanu zate loka bote sito nuni mwa bote eza akutako ya sa kitoko akutako à la fin ta basisi répétition na surtout ki ba yepe menanga mama ya akutako izaka na uma bete izaka na ngoboye izaka boye izaka pipacité izaka boye c'est question ka kolinga musalo zo sala o mesa nango o sabo nga tenaka ko tabino te kotako so tana zoki na ndako nde petite sœur nanga zo ko encourager nga ya kino ka okotati ngabi kuna ba singa faut pesa à cette époque là faut o ma lettre de demande d'emploi o cha $10 na enveloppe o sabo sala boye ngana na mbonga o chati o te yoka yaya ngaza na $5 moko awa na defso nanu ngabi mwana olingi nini ukasa defso nanu te ucha na enveloppe ko ndokota menebi dans ce cas kanga munoko Kaye wana bokenda na liboso wana kaye. Wana zaki nièce, wana yiko te sia kenda Angola. Okay. Si wana petite sœur na ngai. Ata deuxième après nga. Yem ta defisanga na $5 na cheka na enveloppe. Na main Africa Création, na kompe kuna boba yami maboko polele, na bandi pe ba répétition. Allez, na benga ngo soki ezaki, na benga eza grâce, eza chancité, eza grâce. Ta na komi na kuti na kute ba maxi bazaki wana maxi boucha. Ba Maxi, ba Mama Top, ba Monka, ba Sylvia, ba Miromi. Sigo esali ke ba ote ko si sa pièce on na tala ke évaluation wana. Sigo il fallait pas banda pièce à sika, bango ba kono ko kima ba répétition. Ko kima ba répétition wana nde esali ke ngai ba pesa ngai rôle ya munene. Kana tonalité. Non, na bana vongo kute bebate depuis na ko mambudi na ko lo ba pe changer. Dernièrement na journée mondiale ya théâtre le 27 awa na izana jardin botanique. Na kuta na moi réception système au ganga. Mbudi, obebi sina ko loba. Et comme ba mambudi, mais tu parles pas comme ça. Ngabi. On a joué dans jeune na joué que jeune fille, oui, na que jeune fille ba pesi un rôle principal. Ya jeune fille. Souvent ça parce que bango nyoso ba yakate. Siko tant tozo kende ko jouer jour à liboso na kende tourner. Hein? Par exemple Bordeaux. Avant d'ici bino tout c'était un jeudi. Jour à tournage africain zaka jeudi. Avant d'ici biso tout. Avant tournage ban. To kende tournage. Moi na bato mukie o ya yesika musalo ayebi yango nanti. Ba pese rola muneno yo pona bino. Pona ba fier na bino. Balolendo na bino. Mais ndenge to okende bo sambela nzambe ka jouer bien. Soka jouer bien à sauver bino nyonso. Soka jouer mabe na ye na bino je vous vire. Après ça on somme. Après ça somme. So to comme na site à tournage, mon kana miromi, collé serika na ngai. Ba ba lo ba mouvement. Yoka Mireille, ils allons passer. Ouais. Quand tu as la caméra, quand nous répétons qui kuna, zano kabongo. Toi dis, bah bang va virer biso. Et ndenge pekende laki, na jouer pesili, tu na siso jouer skoyo. Et ça va président moi bien, élément moko yesika na groupe. Et jouer bien et puis tu as la télévision, téléphone ils ont sonné. Aza moi na ina, ozuye na ina et pourtant cette époque ngana kanisa ina nko kende inati. Ah wana ozaki na makanisa inati. Non. Nazana makanisa ina ki nosala animation culturelle baboyeli ngai. Tu vois? Ce que tana ko kota théâtre, nde ce que tant président commence à coup de faire la bako. Oh, atanga na ina.
oh mais ça on bien ah yé muto ko encourager ngai lisolo ko lobake mbudi keno raina voilà que tumbudi nante Mireille singa Mireille keno raina parce que tana comme en Afrique comme baptiser ngai zaki malaika bi Mireille kende ina ta kende ina nene pele ko so courage au kende ina. OK, mais na passage na yo leki na ba groupe combien? Koleka na ba groupe banda na Côte Africaine tilelo na zaka na Africa ibonga ko koma mama mbudi ndeni na koma mama mbudi ngai oyo nalikama ko zo barola batu fonkola delivrenga so ko yepela place moko ke obotoni mutwana wala pese ka rola batu ezaki rola kisasa la pese mbote bipani oso zali na ite so okoma abe na pese mbote acteur na somo kisasa fallait jouer tata leki ya monka kisasa akimi répétition mukwa liboso basinga atomeka na Mireille pourquoi batindi ba mekanga parce que dadi na sa répétition dadi musitu akenda pi dadi madame Bitesso azana aux États-Unis madame Bitesso je te salue dadi na sa répétition abi ceux qui na telemi liboso na beti maboko tu m'improvises quelque chose. Tant comme liboso na nga beti maboko na improviser na ton yombe likamuni na mwana ngai président Zaïbo achebo qui a fait ça abi qui a fait ça c'est Mireille parce que mettait la scène à l'époque Didier Bassambombo abi abengi lokwana est-ce pas on a koka souté yo qui veut peu on koka non comment ça dit okokoka ba comment ça en entraînement go parce que kisasa akimi répétition Mireille mata non ça nini mama leki na ina to wana bibisa ya bayombe na mati ya na répéter bango te bagagia adopté mika ya tikela rôle oh mika tikela rôle ndeni kisasa mukolo la zate. Le jour suivant, il y a répétition, qui ça, c'est répétition. Mais bien, ça va quand tu me bambali. Qui ça, ça mati. Akiti. Ngana mati. Na suga rola nani. Ya Mireille. Je te dis, d'abord, tu dis ça, ça rôle. Tu as tournage. Tu as comme un tournage, beau. Comment on va les athées? Tu as Miromi. Azasko na Sud-Afrique. Abi, oh. Avec les accords de Mboudi. Il peut comme un Mboudi. Bobe Mboudi. Mamalek Mboudi. Yoka Bodo. Oh. Tu t'appelles Mboudi? Ah oui. Oh, Mamalek Mboudi. On y va avec. Et c'était parti. En tout cas, pour nous Roumeli, hein, vous êtes combien des années? Non, on a 20 ans. 20 ans. Donc, les cas na groupe Moussoute Africa. Nazara na Africa. Na ba ki so na lo Africa na sali groupe. Ozaka moi sa chef moko te mukonzi moko te. Pona nini? Pona tikala kuna. Te na ba ni osalite musupe zaka kuna baluli ba sepeli président sepeli prenani a ce chef wa sepeli okomi moi sa mutu moko kuna le meli na mouvement. Te déjà na yaki na za tila yaki na za na chérie. Ce qu'on décevoir chérie hein et ça vraiment faux vrai bien te. Et puis tu n'as yaki, nazaki sert en Christ. Dès le monde, sert en Christ va digate. On a juste na chérie. Nazaki na chérie. Balinga ba ma sert en Christ. Balinga te poni ba panko ba te ba basit. Passer kuta so makangu na ye. Kwa za mu peza nzoto ya musu. Chef moko linga ote poko ko umi na nesika moko. Il faut za na lingana mbali kuna te ezaka bolunga musana ngapi na linga e compagnie yango mingi. Parce que déjà epesenga ba valeur moko boye epesenga ba valeur moko beaucoup na yaki na ngote na zu yango na Africa de création et ba tata biso mi benga premium donc na ki peme na premium siko premium a tout isinga na ba premium ebele parce que ndena zaka bo Viviane oza muta monde na biso oyebi kata soki tokenda ba événement na zala to soki kota ba mama na ba tata wana parce que tangu na yaki batuti saki ngane da ba mama na batata do ba camarade ngeza ba mama Shako ba epela ba mama Bipendu ba mama Linga nde ba camarade na ngai tu vois na kota na mulongo ya ba grand bala moko
nde sala kina tikala ba valeur on a va continuer ko bomba ngo ko kangisa ngo ezala ka wana po saka to mona faire nyonso cop nyonso ko ya mbongo ebele mbudi ya kozanga mama langa ye to kei boye mbudi ya kozanga ezala ba mbongo ebele ko ozi contrat ozi publicité ezala ba moins de $1000 te ozomona ibano zaka ba 1000 mata au spectacle place mobe to ça eloko moko boya yo ya santé toke kuna ministre ya santé amoni biso to sabo nyonso na bozo ba ezala ka ngolu te ya siko ngolu na lokwa na diembela kina lipamboli ya mutu wana diembela ki tata biso bodot oh nani ezaka kiziami na kibila ya mutu alobaka si ton Dieu est mort essaye le mien nga siko na côté na Africa de création na kangami na bodonga bifuna diembela na nzamba tato na diembeli na nzamba tata wana so na oya ngamo ko so ta diembeli amukolo ka pamba ka bongo kaka. C'est-à-dire sans arrière-pensée. Loin de moi, place au Kumbangaï. Tu vois Rock Bokabela. C'est mon président, c'est mon tata. Mon tata. Donc c'est mon tata artistiquement parlant. Donc on a un beau temps na théâtre et à Bordeaux. Déjà, mon élève on a eu tout ça na sala qui va. Atchaka boit, azaka boit, atomba mi boit. Et kotaï. Tant que nous sommes à la télévision et côtier et comme peut que non à qui marché mbudi ya token avant d'aller au téléphone et sonner ba benga na téléphone toi na marché moto pesa meto lingo ça na moi so na muyombe tika olobano kate bon Dieu m'est témoin Dieu m'est témoin conscience d'anga pesa témoin donc voilà conscience ne mo reza vraiment témoin mo réatilanga nanu publicité ya agence publicité wana o bolibo mona siko eza ya mwana mboka Patrick Thomas Akasila en tout cas na osenga na bino bozwa numéro wana eza partout dans le monde so otindi mbongo lelo zwi lelo otindi koli ekomela te mutu quand même ekoya bongo tozonga sima mama mbudi amela nanu mai ndeko ya Congo dala agence ya su Père rapide pour na transfert ya mbongo Père bakoli na ba lettre na même jour ya moyo agence PTAM LTD oyo ekumamaka na mwana mboka Évêque Patrick Tomoxi Agasila afandisa idéologie na ndenge ya kosakana te awa soko ye okokuta ba service ekuba kote ya transfert oza mobimba okozwa ba service lokola transfert ya mbongo otindi bongo lelo ozwi sikoyo mbala moko kote ya bakoli petit colis grand colis deux lettres oza mobimba ekokoma mbala moko na même jour ape bazali na expédition pe fret maritime okoki pe kotinda mutuka na yo to conteneur yebake awa sécurité pe assurance ezali na nyonso soki olingi ozwa bango na baadresse na bango ya Londres yango oyo to pe okoki kobenga bango na banimero ya telefone oyo bafandisa mopange na bureau oyo ezwami sur avenue Opala numéro 3 commune ya Kasavubu croisement Éthiopie Force to pe okoki kobenga bango na numéro oyo 243 89 40 35 909 bureau na bango efongwamaka tous les jours du lundi au vendredi à partir de 9h ngingo 17h awa na agence PTAM LTD bafandisi service d'excellence et service ya ba client exceptionnel papa bakota yo te yaka kaka awa na agence PTAM LTD baza na mufoko ya masulutu oya ebele awa transfert ya mbongo mbangu transfert ya mbongo les mêmes jours au tie ozozwa pas de secondes les mêmes jours au tie ozozwa boya ebele boya kotika biloko na bino et puis awa spécialité na biso ezali tozotindika ba voiture tozotindika ba conteneur tozotindika mituka minene donc boya ebele Ditamène c'est naturel soin agence PTAM LTD agence assure ya mwana mboka en tout cas to valorisaka bana mboka talaka neloka kitoka apesi biso agence PTAM LTD agence assure eza partout dans le monde ba numéro j'espère eza wana bokota botinda biloko maman Mbudi mama idole na yo na théâtre ezalaki nani sonabi idole
na kokosa bato pe na komi kosa na kosa na yo. C'est-à-dire nazao linga bato ba sa musa bien. Tout nga nazao ta mingi banana so na ta la groupe Salongo na groupe Simba. Sikoyo muntu loka mama bomengo ataki soko ana sena okaloka bato kotsanga banzube na nzoto. Nazao linga bien quoi. Muntu loka mama mabele. Ezasu na otale nuka ba bien moko boye. Lipati mindondo Parce que ça moi bien moko sikoyo mutu nazao linga mingi elombe. Elombe nazao mone tellement naturel ce qu'on joué jusqu'à présent. Dans le bamoko na ko la film munene na ba projet nazaka na mutu. Elombe faut jouer acteur principal. Oza bodoté. Asa na ya kata ko jouer mais mutu ko jouer acteur principal na ba elombe. Bon, dans ça, il faut jouer obligé. Na tuni ka po principal et kekuna. Te principal faut lomber. Pour yende vraiment azao katanga koto ka. Sikomoni bodo ye aza côté ya comique Muni côté comique. Ye kuna siko za kaso la pesi ko la vie moro. Na tika la kaso ka jouer na tika la kidiba ndenge yange ya matika la kaso ki chanteur na oyemba kitoko. Atika la kata. Okoya mayanga. Siko akoya mayanga. Siko président nga bodo na zaka so na pesier ngamo na opsa les mise en scène. Na pesier ko la vie moro. Siko bite loka vie moro emo na tika libo. Emo ga bien couper o BBC. Ona mudi nini nga bite o BBC. Obimaki. Okoma rock. Zonga vie moro. Donc ye côté kuna. Ya en tout cas ko la costaud. Mais film na nga yo na osala o long métrage wana elombe rôle principal. Tokoye ba ranki na on a monde à théâtre. Ouais. Ba ranki na yo bato za na ba ranki na monde à théâtre. Ranki na arrangea nga soki mokete Na nazana ranki na mutu te Au discuter na théâtre te au soana pété bo wele loko te do bio bana bato nyonso bozara dans les bons. C'est ça. Na soana na muta théâtre te na wela na no loko na muta théâtre te. Au moins que na bosana. Pona mutu na ko bosana ta su place mona katela mona moka théâtre lingala ya kanga. Menga na ibna ngati po mangala ngo pere moko ezala automatique otale bwaki na yo ere moko zonga Viviane eza nini tu comprends peut-être na sens wana na nga moko boye na swana muta théâtre bien artiste nini o ba simplifiera yo tango mona bango ta à part o tangi wana to kitana na moi génération to mondi ba jeune fille ba jeune garçon ba to otala vraiment aux arabes nga bano nyonso basaka théâtre oyo to benga théâtre no basala ka cinéma Viviane on nous sala ka musane kitoko na apprécier bango et ceux qui na kuta na ye nazanga ko apprécier te nazanga ko encourager te nazanga ko féliciter te. Donc basé belé surtout bana on peut bailler mikolo sika basé belé na sepela na bango comme je crois il y a 2 jours de cela na otala elo mona film mo ya dinana na YouTube na moni mono Luna o jouer na oki bien mbamo na koti na commenter na kombo Luna tu vois c'est ce que je suis na la bongo donc so muta sepeli singa en tout cas so na mona na balabala fona bisao mutu lokole bakata na bosa na kate a sepelisa na film na bango bazaka na maître pai film moko azako jouer moi ça maître a jouer moi ça mundweri sikoyo vieux gaou azalaka petit frère ya mundweri sikoyo ko senga yane mbongo tanga komi wana boye yaya bime bise semeki no opeso semeki andimi na présence ya yaya sikoyo tanga akei semeki atuna o semeki asezande ni pona okenda bi ni ya ebiki na opiate na piate fazale kontanga esikalanga siko ti suka mukona zwaka possibilité ko ebisa ebakata na ebisa ya en face mais yemo kuta bosa na makambo sala mengi etikala na mutu. C'est comme ça que moi je suis. Donc Viviane a joué à Kitoko, en tout cas Viviane c'est pédé c'est surtout film ça la gagne bien. De bana basé belé ba moi na msupe na lingaka mingi mukania. Na linga ki otangela ngata 5 ya kilelo. Twana mukania. Nazana Luna. Nana Davina. Nazana ba jeune fille ngo baza mo ebele ba ko mo ebele mikolo nani sus. Léa. Alors je vais pas dire Nana. Léa. Nani sus.
nani susu mwana ngai oyo nalingaki pe mingi aza pasi la merde Linda Cote Linda voilà Linda Cote na ba garçon eza na mwana moko nazo apprécier mingi mais kombo ne ki manga mingi un jeune garçon moboko azama atika mandefo belé kombo ne ki manga mingi mais Dacosta azali na Dacosta naza na Bobo naza na Omari le jeu d'Omari j'aime. En tout cas, merci. Naza Omari natangi na sisi 5 koki. Non, t'es moko. 5 koki te, tikali moko. Natangi nani? Dacosta, Bobo, Omari, jeune garçon na komone kimingai. Et puis moi na moko bo garçon mo bo susu ya bana mikie on ba yepe moi sikaboy. Aza mikolo bazo salaka ba love story na baby. Baby aza so mbala baby, komone nani? Grâce. Grâce, hein? OK. Vraiment merci beaucoup. On a vraiment comment chuter tout aussi ces missions na biso mais maman Boudi question na ngai na passage na yo ya lelo soki au sala sex tap. Ba benga bongo hein, bo bongisa ko. Sex tap. To ebima, to na nebimi te ko ba biloko wana o eboma mama ezozonga. Komboka na biso ya mboka mitakala hein. Non, to sisi ko mona te yo loba mi lobelaka déjà bato balanda biso ya de l'inesti j'espère que vidéo la ngana nos 8 ça là déjà todo seka c'est bien mais zappé mabe. Pourquoi je dis ça? Parce que comment yozo sakana ozo sala bolingo on appelle ça faire l'amour et tu te permets il y a côté téléphone to caméra me filmer. Ça n'a pas de sens. Papa, téléphone à papa. À moins qu'il y ait un beau sana, en tout cas, moins qu'il y ait un beau sana, on dit qu'il y a un tinda. Comme il l'a déjà. Il y a un seul bâté. Normal. Il y a un bâté, il y a Viviane Nangaï. Au moins qu'il y ait un beau sana, que si na tinda. Mais en tout cas, on dit qu'il y a un tinda, nous pouvons nous filmer, nous pouvons filmer, au moins que ça les a qui caméra cachée. Ngana yebité. Donc ce qui bimi de là c'est que soit tes caméras cachées dans mon até na yebate mais uta mususu pe na future nde na kotinda na future oto na kosala ta mususu lo baya de ni ke alinga meka dona no sala te po komi komo sa musique na tala kinzemba nzembu na yo en tout cas ozoyemba kitoko nzamba za lokumu po babiloko wana ezozonga Italio. Merci pour l'avertissement Pange. Merci. Zamba Pambolo. Tu peux sentir musique ndeni ni to chiter na wana musique. Musique est bien. Nkolo masolo a samsana e akumba biso lenge ya lingi akumbela biso. On a orchestre. Oui, on a un groupe na travaille na bango. On a travaillé na bango donc tout répétera chaque vendredi dans Kintambo magasin na studio PBB. Et bilo na biso en tout cas so mboka ba musique na biso ndeti mikolo to sopi ba audio na biso parce que tozo bonga poto sa ba clip eza da kuna na na kasa clip eza ezalaki na ngana senga te ba clip ezali on a bandé ba clip asika mais ba clip wana eza déjà ezali clip mona ki wana peleka na télévision clip moko to chawa problème eza te bolekisa na bino maman surtout on a la promotion donc oko tchana yo olekisi eza problème te donc ce que oza na posa na biso to wana PBB studio officiel na YouTube au moins la musique na sokuna au lingi pe na Maman Mboudi TV kaka na YouTube au moins na sokuna donc tozali to travailler pour la gloire du Seigneur et l'édification de son peuple. Avant monsieur si la bo mona nzembu na ebo mona pendenge Maman Mboudi ayemba kandenga osalela nkolo malgré aboyi na ye koloba ki atinda po babiloko na tango ezozonga ezopesa passe. Maman Mboudi mariée, mère de combien des enfants? Maswana beta ngote. Oh, ba pesa na beta. Kolo ba tata na yo, abota pe ba pekisa na bana beta. Na pekisa. Ye moko apekisa. Mobile no. Aboya. Oza marié? Te na loba te. Na loba gate ba esenga masolo chambre tsuka na chambre ya salon suka na salon, la libande suka libanda et ça bien fort. Mais ozo sunga ba bota la biso te. Na sunga ba ngote na nini? Na sunga ba ngote la likamni. Ko lobi ba fille à théâtre ba célibataire ba leki ba olinga mamba robala te ba kaka bango wana mikolo bazobetela ka biso maboko ba mariage eza yele ozomona ba théâtre ba bala te
et bien mariage au Viviane et ça yele batata bazobala chaque année tozobala ça 15 personnes 20 personnes ozomona honte kasi yayo pe bayeba pete apuna ni po basana on bamona kaka mbama aussi mbadi nalinga ngote nalinga mosona ti siko tango ozomona bandeko na biso na ya théâtre na pete soki yo po osala ngo tikala obongwanaki ba lesbienne ya basi ba PD ba vraiment ebele ezolobela onini mama ya misala satana esengeli to buka penza mabolongo to bondela makasi pour que demo wana bima kati na ba oya biso soto linganaka soto linga bandeko na biso faut penza to buka mabolongo pona bango to bondela parce que ça démon eza penza satana wana penza abomination muni wana eza abomination anglais balobaka abomination abomination eza penza démon akoti avandi akomosa so misala satana parce que mwasi mobali Bible boy donc ils ont vraiment démon en personne moko kiti akoti okomosango pourquoi question mark mbongo kaka question mark succès question mark donc nzambe kaka mukonzi na biso ya ye moko nzambe lokaza mukonzi na biso to bondele nuit au jour siko ba bazaka na ba pratique wana ba bazaka nango déjà conseil ni opia bango bima yaya bima en tout cas luke longia nzambe po nzamba na posa na yo nzamba lingi yo mingi ki lesbianisme ozo sala wana nzamba na katite eza le diable en personne nda latio. Je t'appelle mon frère, je t'appelle ma soeur. Yo za na pratique abiloko wana bima. Yaya bima po nzamba lingi yo mingi. Soka zo bombo kino lelo parce que yebi ba projet o ya format po na yo ezaka ba projet ya bonheur, ya paix et non ya malheur. Ana po sa sala na yo makambo ya kitoko. Du na bolingwa nzambe na bondeli yo bima na misala wana. Bima na kati nzamba zana na posana. Merci. Bima na kati tokomi na suka, tokomi vraiment na suka ya émission na biso, bato non bo s'abonner te en tout cas bo s'abonner. Ba surprise eza ebele, maman Mbudi mot de la fin, soko za na message mususu ya kopesa, soko za na babanga ba dédicace to bengaka, otandi yango kaka poto clôturer émission na biso. Ya liboso, merci mingi na yo maman Viviane. Merci beaucoup. Merci parce que tu t'es déplacé, je te fais déplacer de Kasavubu jusqu'à ici na Lemba na foire. Nzamba pambola yo musa na yo zo sala ekende liboso continuer ko puiser musika continuer ko sango boye et ça a bien et koye ko la paix sous karaté loko linyu musala wana ponga na bio muta théâtre loko komi na journalisme loko kipe komi lo batena ke sous koye ko la pona sango sous bien makasi tana okuta na Mbudi après 2 mois amona ke biloko asike koti parce que ekosala ke musana yo pe kende liboso bat va continuer ko apprécier yo donc olinga to banda na 1 okomo matati okomi na 10 sur 10 c'est vrai perfection ezala raté mais attention okomi na 7 sur 10 eza déjà excellence et ça bien mingi en tout cas bonne chance na yo bon vent na musana yo loboko nzambe nde tambusa yo et ça bien mingi en tout cas bino ba iboko zo libakwa kolanda émission oyo we ba ke maman Mbudi alinga bino mingi pe na pesi bino ba mbote bele bipa ya bozwami bipa ya bolinga ngai bo continuer ko linganga pe na inviter bino lokola bo s'abonner na maman Mbudi TV massivement pour makamba kitoko makamba bien mama lamo eza kuna ngai moko ngawa bino nazalaka la transmetteuse ya de joie transmetteuse de joie nakati maman Mbudi TV je ne fais que transmettre la joie. Donc venez, on va rigoler ensemble, venez, on va se conseiller, venez, on va se dire des choses bien, bonnes, tout ça, et on va se faire du bien quoi. Que Dieu vous bénisse. Yaya kasa panzu, mboti yako. Ya medara nteka mboti ndiven. Ya piede mapapu ndiven mboti nadi yako. Bana baputu bo mai milimbili ali mboti yako benu bobi best ndiluven ndilutidi munti mama uwo tokomi na suka obomi ngai
bato bayebi monoko wana te bodébrouiller boluka interprète place bozali tokomi na suka ya émission na biso. Merci beaucoup na confiance, merci beaucoup na abonné na biso nde bodisposaka temps vraiment ya otala émission na bino bolingaka mingi. En tout cas na lela bino mabe solingo kota contact nanga numéro na ngaka yango et sur WhatsApp na pesi. Merci na Archibishop Patrick Tomosi Agasila. Archibishop Patrick Thomas na ya obamba ngata maboko po mikolo na mona bato bazana ba jalousie ya santé nanga. A dit depuis que j'ai pris du poids comme ça, comme na ba jaloux moko comme vous n'avez pas idée Donc Thomas Patrick donc na ya Archibishop Patrick Tomosi. Archibishop Tomosi na ya obamba ngama maboko po ba jaloux tu ya santé nanga ba ko ya makalekani. Merci na Toto Tomosi, merci na leader Mbaka superlatif absolu, merci na Eric Kabeya, merci na Titi, merci na Didier Lolekoa, c'est là qui simabilili, la taille ne fait pas l'homme, merci beaucoup. Bon, on a beau s'abonner, pardon. Et ça moyen moko ya soutenir ngaite. Oh, en tout cas, to kutani mbala sima. Bye.